You are the God who was, who is, and is to come. And in you I trust. My life is in your hands, Jesus. You are the miracle walking God. And you are Yahweh. Yes, é indispensável. Jesus Cristo é O som indispensável. que ouça na Se Jesus. vocês estão com Jesus, Azana Buia. Ele tem poder Yakobebisa. de instruir Que nunca foi. toda a fé. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. We reverence you, Lord. biso kobatama na biso esika nini oyo tokokozwa protection de sécurité ya suka nazolobaki makila na yesu kristo eza ministère oyo eza puissant na kati na royaume na biso eloko moko te to puissance moko te na se na moi oyo ekoki kotenir devant efficacité ya nguya ya makila na yesu ndeko na nga makila na yesu kristo eza na nguya monde ya ténèbre bakoko réunir bapuissance na bango monde ya ténèbre bakoko réunir oyo ezali baécartation na bango monde ya ténèbre bakoko réunir oyo nyonso ezali royaume na bango mais jamais bakotenir liboso ya efficacité ya makila na yesu kristo teme tozolobela nalobi eza makila na yesu kristu eza cité na biso ya suka oyo esika tokokobombama donc notre dernière cité de refuge nalinga nameka koexplike moke cité ya refuge eza nini po soki ocomprendre teme te kam soki ekozala mpasi po ocomprendre mateya na butu na lelo cité ya refuge eza lie oyo bato bakendaka koluka ebombamelo lieu où une personne cherche un abri. Donc, esika omutu azokende koluka, esika ya kobombama, esika azoluka lisuki. Donc, cité ya refuge eza esika oyo mutu azo implorer protection, azosenga protection. Donc, esika na ye nde esika kozobomba ngai. Donc, aye wana mpona kozwa protection azala sécurisé. Donc, cité ya refuge eza esika mutu azo implorer secours. Mutu asuki, donc aza na besoin ya secours ya esika wana. Na makasi na ye moko akoka te, mais esika wana azwa secours. Na moyen na ye moko akoka te, mais na esika wana azwa secours. Donc, yango nde tozolobela cité ya refuge. Pour ceux qui ont comprendre peut-être cité ya refuge yango eza nini, eza thème oyo molimo kosanto atiaki kati na ngai, mais il faut ezala quand même éclairci pour comprendre au juste cité ya refuge eza nini. Yango tozoloba na se na moi oyo nde tozovivre ndeko na ngai secours ya solo, protection ya solo eutaka epai na Nzambe. Yaya, libanda na Nzambe protection eza te. Libanda na Nzambe lisuki eza te. Yango ye moko azoloba na Ésaïe 30 verset 7 Nzambe azoloba le secours de l'Égypte n'est que vanité et néant. C'est pourquoi j'appelle cela du bruit qui n'aboutit à rien. Nzambe azoloba lisungi nyonso eutaka na Égypte eza nango pamba. Abi yango nabengaka yango makelele oyo eza na litomba moko te ekotikala kozala na litomba moko te. Yaya ntango aba secours ya Égypte eza image ya mokili. Yaya lisungi nyonso oyo kozwa na mokili. Yaya selon Nzambe na makanisa Nzambe na conception Nzambe alobi eza nango vanité mpe ekoaboutir na eloko te. Yaya protection ya solo
sécurité ya solo tozwaka kaka epai na nzambe yaya nzambe ndaza dernière et unique refuge na biso haute retraite na biso abri na biso forteresse na biso ezaka nzambe yango David akomprenaki makambo oyo yaya David ata nzambe aya kolobaki aza l'homme selon mon cœur azaki mutu moko akomprenaka grandeur nzambe David azaki mutu moko akomprenaka oyo nzambe aza mpo na ye yaya ye oyo azalaki mokonzi biso nyonso toyebi mokonzi aza na sécurité amen mokonzi aza na bagarde mokonzi aza na bato oyo donc mpo na komona mokonzi eza pete te donc mpo mabe mpenza ekomela mokonzi na ndenge akoloba na bomoto eza mpasi mpo na nini aya bagarde bazali sécurité eza ya makasi donc tout autour na ye donc eza facilité mpo mabe ekomela na ndenge ya bato mais David akomprenaki ke même naza mokonzi même naza na basécurité bagarde na ngai David akomprenaki ke nzambe aza refuge na ye azoloba ngo na psaume 142 verset 6 alobi l'Éternel est mon refuge mon partage sur la terre des vivants alobi yawe nzambe aza eyekamelo na ngai ekimelo na ngai oyo azosalela nga bolamu nyonso na se na moi oyo na mokili ya bato na bomoi yaya David alobi te ke mbongo na ngai nde eza sécurité na ngai kimokonzi na ngai nde ezogarantir vie na ngai donc bagwarda oyo naza na bango nde mutu bazoprotege kabi nabi l'Éternel est mon refuge yawe nzambe nde aza esika oyo ngai nakimaka yawe nzambe aza esika oyo nazwaka lisungi yawe ate David alingaki nzambe abi yawe mpo mutu mosusu otuta tolo abi naa na mbongo naza na bozwi naza na bato baobatela ngai mais malgré royauté na ye malgré richesse na ye David alobi l'Éternel est mon refuge alobi mbongo na ngai te sécurité na ngai te bagarde te royauté naza nango te célébrité nango te mais l'Éternel est mon refuge nzambe nde aza mobateli na ngai abakisi na psaume 61 verset 4 alobi car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de mes ennemis. Yawe nzambe oza mpona nga eyekamelo mpe etutu ya makasi liboso ya banguna na ngai ya na se na moi oyo tomona bakonzi baboma bango na se na moi oyo tomona baprésident baassassina bango malgré sécurité malgré bagarde malgré protection malgré nyonso mais bazwa mpe kaka liwa donc David akomprenait qu'habiter sur la terre des vivants te eza mbongo te na mokili oyo eza bagwarda te eza sécurité oyo na tie te eza armée na ngai te mais na mokili oyo eza tour forte na ngai aza cité ya refuge na ngai eza éternel des armées liboso ya banguna na ngai liboso ya bitumba liboso ya kolela liboso ya kosuka ate mbongo te mais eza nzambe yaya tika ekenda butu na lelo ocomprendre ke nzambe nde aza sécurité na yo ebele ya baprésident bakufa biso moko towuta congo toyebi toza na président oyo azalaki assassiné donc bagwarda bazali mais na ndako ya président moto akufi ndenge nini nalingi motu moko aloba abi loba nzambe aza refuge na ngai yango Bible lobi si l'Éternel garde la maison la ville si l'Éternel garde c'est lui qui veille en vain. Soki nzamba bateli ndaku te, nzamba bateli ville te, nzamba bateli vie na yo te, nzamba bateli famille na yo te. Bible lobi, c'est lui qui garde veille en vain. Yaka nzambe ndaza mobateli malamu. Oya batelaka Israël alalaka te alimbaka te. Bagwarda bakoko lala basase baye babomi bukonzi, mais nzamba alalaka te. Okoko lala na poza bagwarda me bandoki bakoya bakobanga bagwarda te bakokota pe bosala ndenge nyonso balingi. Mobateli malamu eza nzambe. Yango na butu na lelo
Le sang de Jésus-Christ est notre dernière cité de refuge. Yaya, makila na Yesu Christ, eza cité ya suka. Et si que c'est ton bon maman, et si que c'est ton secours, et si que c'est ton abri, et si que c'est ton la sécuriser. Et ça, quand c'est là makila na Yesu Christ. Makila na Yesu Christ, eza na nguya, eza capable ya ko protéger vie na yo contre ba ennemi nyonso. Makila na Yesu Christ eza na nguya, pe eza na makoki ya ko sécuriser vie na yo, ya ko protéger ndako na yo, ya ko protéger bana na yo, ya ko protéger mbongo na yo, ya ko protéger nyonso eza ya yo contre loboko nyonso mobili. Contre bangunda nyonso bakotelemela yo. Yango David alobi ce que tu kotenga lobi abi car tu es pour moi un refuge, une tour forte en face de mes ennemis. Nzambaza tour forte en face de mes ennemis. Nzambaza tour forte en face de bitumba nyonso oyo ekokotelemela yo. Bible ezolobani na mukanda ya Proverbe 18 10. Le nom de l'Éternel est une tour forte. Le juste s'y réfugie et se trouve en sûreté. Le nom de l'Éternel est une tour forte. Le juste s'y réfugie et se trouve en sûreté. Kombo na yawe zambe eza etutu ya makasi bayenge beni bazo yeka bazo kima pe bazo bata melakuna pe bazo zala na kobatelami. Yaya Bible lobi le nom de l'Éternel est une tour forte. Kombo na Yesu Christ eza etutuluku ya makasi. Donc sécurité ya makasi. Bible lobi bayenge bene bazo kimela kuna. Bayenge bene bazo kendela na kombo wana pe bazo zala nini na sûreté baza sécuriser, baza protéger. Abalobi le nom de l'Éternel. Ngana babuke po ndenge tozolobela makila na Yesu Christ eza cité na biso ya refuge. Yaya Bible ezoloba na Esaïe 9:5. Bazoloba un enfant nous est né, un fils nous est donné, la domination reposera sur son épaule. Balobi nyonso babi, on l'appellera admirable, conseiller, Dieu puissant, Père éternel, prince de la paix. Amen. Moi, na balobaki abotami akopesa bela biso ezali Yesu Christ. Donc Jésus-Christ, dans la Bible de l'Obi éternel, donc Jésus-Christ peut Père éternel. Parce que la Bible de l'Obi, un enfant nous est né, un fils nous est donné. On l'appellera, Babadi Koloba, Babengenan, Babenge admirable, Babengenan, Babenge conseiller, Babengenan, Babenge Dieu puissant, Babengenani, Babenge Père éternel. Donc, nous devons comprendre par là que, même par le nom de l'Éternel, c'est que ça le nom de Jésus-Christ. Amen. Parce que Jésus-Christ va sauver Père éternel. Dans le cas d'un éclaircissement pour aux alentours compréhension. Amen. Parce que c'est quand on dit le nom de l'Éternel. Donc, et non comment que changer même le nom de Jésus-Christ. Parce que Jésus-Christ porte le nom Père éternel. Yaya, le nom de Jésus-Christ est égal à son nom. Le nom de Jésus-Christ est égal à son sang. Donc, et l'okonyo so oyo, comme on a Jésus-Christ, tant qu'on va bengi yango, est capable de couper sur le corps de résultat. Yeba que tant qu'on yoso peut tozo benga makila na Jésus-Christ, c'est de la même façon on peut couper ça par résultat. Il y a ceux qui ont bien qui composent dans Jésus-Christ. Bible les gens vont se foutre comme et ça dingue mon copé. Et si comme qu'il a dans Jésus-Christ ça libéré, ma bolongo et fou comme ceux qui ont bien qui composent dans Jésus-Christ, bah démon va résister à côté. C'est de la même chose. Tant que qu'il a dans Jésus-Christ ça cité automatiquement.
yaya ata demo moko te kotelema. Donc eloko moko te oyo ezokoka kotenir liboso na kombo na Yesu, eloko moko pete ekoka kotenir liboso na efficacité ya makila na Yesu. Yango tozoloba makila na kombo na Yesu Kristu ezakaka ndenge moko na oyo ezali makila na ye. Nzambe apambola modératrice namoni lelo akoti na mateya na ngai eza bien vraiment Nzambe azongisi na o mingi. Amen. Namoni alobi nyonso deja ezalaki mpe mateya na nga nakoyebisa kaka soki bato bazosambela vraiment malamu yani esili oso te. Amen. Est-ce que tukobetela ya na nga maboko dans Lévitique 17:11, on dit car l'âme de toute chair, c'est son sang qui est en elle. On l'a pas dit. Passage vraiment, c'est une bonne chose. Il y a un moussal, il faut préparer. Dans le baron, il faut préparer mon bébé d'anana, mon thé. Et ça, très bien. Nous avons appelé ça le même esprit dans le salon. Yaya Tolobi, Makila na Yesu Christu, comme na Yesu Christu, et ça, quand on moko na Makila na Yesu. Et si comme on a Jésus Christ est tangami, yaya ce qui couffe et ce qui est automatiquement et si quand on libéré makila na Jésus Christ ce couffe zalaki et kende. Et si quand bitumbe telemi, ce qui te tangi comme on a Jésus Christ et longue et pesami et ça ndeng mokobe makila na Jésus Christ ce te tangi yango et longue et pesami. Parce que la Bible le dit car l'âme des toucheurs c'est son sang qui est en elle. Donc âme ya soulignon so eza makila na ye o eza kati na ye yaya makila na Yesu Kristu Jésus Kristu aza égal ya makila na ye parce que la Bible âme ya soulignon so eza makila o eza kati na ye makila o eza ki kati na Yesu Kristu ya monde zo sala Yesu Kristu. Amen. Amen. Alléluia. Parce que sans makila, vous avez la bonne idée. Donc makila, le les coups fakate, le la makila, c'est la kata. Bible le dit, makila ya soulignon so. Et bon mot ya soulignon so, ça makila, oyo, et ça katinaye. Ndekonangai. Bible, ici, ce qui dans Proverbe 18 dit que le nom de l'Éternel est une tour forte. Le nom de Jésus-Christ est une tour forte. Les justes s'y réfugient et se trouvent en sûreté. Alors, comme on a Jésus-Christ, donc, dans le moment, toute force, c'est ça, net, mire, va clôturer, va clôturer. Donc, yo va clôturer, yo, aux gens à Kati, il y a comme on a Jésus. Bible le dit, le nom de Jésus-Christ est une tour forte. Les justes s'y réfugient. On dit, ne au bois kangunda, au bois kingunda, si au bois kangunda na kati na Yesu. Amen. Bible dit, et ça c'était un refuge na biso. Tant que bazo comme bois kakuna, bazo comme ikuta na sirete, baza protéger, baza secourir. Ndeko nangai, yebe ke tango nyonso. Toza ko invoquer makila na Yesu. Toza ko asperger makila na Yesu Kristu. Yaya yango ezo saleke. Et comme la biso ezo former une autre muraille pour la sécurité na biso. Tango nyonso na vie na yo. Au nom de Jésus. Yaya la protection la bonne. C'est de la même chose. Tant que tu libères Makila, tu as invoquer le sang de Jésus-Christ. Tant que tu as asperger Makila dans Jésus-Christ, Yaya et formaka une autre muraille pour la sécurité de la mission. Et formaka une autre muraille pour la protection de la mission. Il y a un début de Bible, le nom de Jésus-Christ est une tour forte. Les justes s'y réfugient et se trouvent en sûreté. Donc, comme on a Yesu Kaka, il y a un makilo to belle naka. Il y a un diable, un disciple, un démon, qui jamais pour résister à l'efficacité de makila na Yesu. Parce que tant que le sang de Jésus, il y a un biso, tu comprends la puissance au effandi na kombo na Yesu, puissance au effandi na makila na Yesu. Nazaki na oncle na ngai, azali mutu amikotisaki na kati na mobilitisme. Moko mosusu ayaki epa na biso,
nga na bibele na ye tozosolola kaka azoloba bi omoni nkombo ya Yesu la azoloba nase rappela pe mbona atini mutu nasala bi omoni nkombo ya Yesu bino osakana nango oboyebi nguya nango te so oza na problème ezalaka mpe passeport combien nango okenda lobi arrivaka mingi na sa pongi komela bino te tozosentir mpenza tozobunda benga sikoyo nkombo ya Yesu wana oyebi eloko wana elongwanga na motuka bino nkombo ya Yesu wana bosalanaka nango azoba na se abi nkombo ya Yesu wana kutama na problème poko obenga yango ya mpasi mais so obengi yango esili yaya nkombo na Yesu Kristu eza na nguya makila na Yesu Kristu eza na nguya donc bayebi so tobeleli nkombo wana toza sécurisé so tobeleli nkombo wana eloko barrière moko esali entre biso na bango moyeba simba biso eza te moyeba pusana eza te loba mutu oyo aloba bi makila na Yesu Kristu eza cité ya refuge na ngai aya tikeke makila na Yesu Kristu eza la cité siko oza ko se réfugier esika oyo bana no baza ko se réfugier esika oyo mobali no aza ko se réfugier esika oyo libota no baza ko se réfugier yango nde kosala clôture ekosala barrière ekosala muraille tout autour ya fi na bino na banguna nyonso bazoluka bomoi na bino yaya Israël na Exode 12 biso nyonso toyebi bazalaki na captivité ntango Nzambe akomi koluka abimisa bango kuna yaya ntango nano bazalaki na kati na Israël na Égypte plutôt Moïse asalaki basine ebele liboso na Pharaon mais ezalaki sans succès asali boye nada Pharaon libéré bango azalaki ko libéré bango te basali nyonso mpo na délivrance na bango Israël azalaki jamais délivré mais dernière carte oyo Nzambe ayaki ko utiliser na nzela ya Moïse ezalaki na nzela ya makila Nzambe ayebisaki bango basala nini chaque famille bazwa agneau baboma bazwa makila wana basala nini batia na baporte et ntango bakotia na baporte ntango ange ya destruction koleka basala nini basimbama te ya mpona nini Nzambe ayebisaki bango bazwa makila batia totanga yango te pourtant Bible ezoloba na Exode 12:13 na Bible bi le sang vous servira de signe makila ekoservir bino signe afin que baple oyo ekoya mpona kodétruire Égypte ekoka na kosimba bino te ya makila na Yesu Kristo eza refuge mpona bakrétien makila na Yesu Kristo eza bouclier na biso eza esiko tokota retraite eza esiko tozozwa sécurité esiko tozozala protégé yango David akomprendaki abi tu es mon refuge et mon partage sur la terre de vivant yaya Nzambe eza refuge na biso makila na Yesu Kristo eza refuge na biso Israël ntango bapakoli makila na baporte Bible lobi le sang vous servira de signe na même butu wana ntango ange ya destruction ya kufa ayaki mpona kobeta aboma mais esika nyonso yakutaki elembo ya makila yaya Bible lobi liwe ekota te pasi ekota te nazo déclaré na butu na lelo tika eke elembo ya makila na Yesu Kristo etikala kolongwa te na bomoi na yo elembo ya makila na Yesu Kristo elongwa te liboso ya porte ya ndako na yo service oyo tokosala na butu na lelo makila na Yesu Kristo etikala grave liboso ya baporte na yo ezala grave na bafenetre na yo ezala grave na kati na vie na yo ezala scellé na kati na bomoi ya bana Bible le sang vous servira de signe et réellement elle servira signe et protection Israël a qui frappé la plaie à destruction à mort mais Bible zoloba Pharaon tina muto suka donc babeta mabana na bango nyonso eboso basali nini bakufa yaya tika ke Nzambe différence à établir différence na kati
bomoi na yo na décembre oyo bakokufa yo kokufa te bakoleka bambeka yo koleka mbeka te bakoluka soki nini yaya epai na yo ekokomba te nzambe Israel na Egypte azala nzambe no partout nzambe Israel na Egypte azala nzambe na ata na sapongi na yo ata na esika mosala na yo ata na bademarshe na yo piège nyonso bakokotia nzambe établir différence na ye na elembo ya makilo kozala na yango mabe kosimba yo te nalobi mabe kokomela yo te mabe kokomela yo te ple nyonso ya kindoki ekomela yo te bafleshe ya kindoki ekokomela yo te nzambe atya elembo ya makila les sangs vous servira de signe yaya makila na Yesu Kristu eza dernière cité ya refuge na biso ndenge nazoloba Israël fallait la libérer, délivrer na nini na captivité na Égypte. Mais nyonso basalaka esimba te. Mais tango ba appliquer kaka makila yaya, makila zaki dernière carte on nzamba utilisaki pour la délivrance na bango na Israël. Bazaki sous na choix de Pharaon libéré bon oh ya mona kezaki ya minene akoka su kosimba te ya Pharaon nyo so vie na yo oh ya ko mona nzamba ko sala pona ye jugement nzambo ekita likola bomo inae ya akoka su kosimba vie na yo te jugement ya nzambo ko établir pona oh ya ni ko sala pona famille na yo ya na lobi akoka su kosimba bino te ako libérer bino ako libérer bino yaya lelo eza na ebele ya bato oyo diable atia na kati na captivité eza na ebele ya bato oyo diable asati na kati na baprison na ye mpo na koluka aboma bango mais eza kaka makila na Yesu Kristu nde ekoki koretire baame ya bato na kati na baprison nyonso oyo diable asatie bango eza kaka makila na Yesu Kristu nde eza na makoki ya koretire baame tamosu ya bandeko na yo na baprison nyonso oyo batie bango oyebi eza na ndeko moko azalaka vraiment maladi to nom de Jésus maladi vraiment sikoyo azoyebisa biso makambo nzambe atalisi alobi amoni bakende na esika moko bakomi batie neti likolo neti ya mesa moko boye bameli makila na ye nyonso soki balie so na motema so nde nini ale batiki ye bayebisi bon ndako no yango wana kende okota kuna yo esili tositokolia sikoyo alobi amonaki bato ebele bato yango nyonso nga bazozela mpe mpo babomba bango sikoyo bato yango bakomotuna yabi liwango ezaka nde boye yayo so esili yabi ngasi basi babomi na basi bameli na bango makila nyonso bayebisinga esesili balakisi nga deja esika na ozala donc bato wana ebele bango nyonso fo basala nini babomba bango mpe ndeko na ngai to negligaka makambo nzambe atalisaka biso te oyebi nafandi nazolanda témoignage ya mosali na nzambe moko azalaki na monde ténèbre azoloba lolenge nini babomelaka bato na kindoki alobi mutu mosoko omona azotambola mais basi babome basalaka nini eloko ya liboso bamelaka makila ya bato bameli makila na yo soki esili parce que ame ya mutu efandi na kati ya makila bongo ya mutu eza na kati ya makila na ye donc basi bameli makila esili nde ozomona ata moto azotambola aza na ebembe donc na compare na vision oyo ndeko wana yebisaki biso na témoignage wana donc eza vrai donc ye nzambe atalisi ye ndenge baopera kuna mais ye azoloba makambo oyo bango baza kosala yaya eza na bato ebele ti azotambola na ye makila nde basi bamela donc so basi bameli makila baeza lokola bazwi ame na yo batiango deja na kati na prison ti ozotambola no wana oza no papier pamba donc yango bayebisaki ye yo tosto sisi mosala no kende okota na ndako wana yaya diable eloko abundisaka eza atya bomoi ya bato na kati ya prison
mais nazo déclarer eza na eloko moko oyo ye soki ekangami yaya ata basi batiaki na prison ata basi babelaki makila na yo ata basi basisi oyo bazozela dati nini oyo kokufa circonstance nini yo kokufela nango yaya makila na Yesu Kristo eza na makoki ya koretire yo na kati na prison wana mpe ezongisi bomoi na yo eretire makila no ezongisi yango kati na yo ata azwi makila na ye moko azongisi yango kati na yo yaya makila na Yesu Kristo eza cité ya refuge na biso soki tobatami na kati ya makila soki toza na kati ya clôture ya makila yaya motu moko te akosimba biso eloko moko te koresiste liboso ya makila na Yesu Kristo nayebi te ntango mosusu baso bameli makila na yo nayebi te ntango mosusu baso bameli makila bandeko na yo nayebi te soki ame na yo eza na ya na kati ya prison nini ya monde ya ténèbre mais nazogarantir yo na butu na lelo na nzela service ya makila na Yesu Kristo yaya ta ame ya bandeko na yo ekozala libéré na prison ya monde ya ténèbre ekozala libéré na prison ya kindoki ezala libéré nazokamene na yo ekozala libéré au nom de Jésus-Christ yango na Hébreu 11 28 potosilisa Bible ezoloba c'est par la foi qu'il fit la Pâque et l'aspersion du sang, afin que l'exterminateur ne toucha point au premier-né d'Israël. Bible dit, c'est par la foi. Nanzela na kontima nde bapakolaka makila pona nini monguna simbate yaya sanza otoza eza sanza katobelela makila sunga de kwa pemelo ba makila il y a un makila de protection parce que ça tamo bango balukaka makila ya mo fomi soto bele la makila ya mutu ya zana nguya koleka bango tamo bazo ya bango na biso na kati ya cité ya refuge loba cité ya refuge donc nazo nga on comprendre ya oyebi nakoba ne tata ndaku ya mokonzi omona ndenge ezala ya pomo na kati eza pasi pour bamire baclôture eza wana sécurité eza wana ya yo mona mokonzi sikoyo biso toza bana ya mokonzi na bakonzi mokonzi yango loba nzoto na biso eza efandele na ye donc biso na ye toza moko yaya loba bamona nga te loba bamona nga te loba baana place mpo bamona nga baana bidifficulté mpo bamona nga mikakatano makasi mpo bamona nga naza ya kopambama na makila loba naza na kati ya cité ya refuge naza na cité ya refuge nafandaki mpo mama leki baloka ngai nafande mpa ndoko baloka ngai nafande mpa tata mwasi babebisa makambo na yo ofande mpa ndeko ya mama okanisi ke ndeko ya mama telemisila yo bitumba mais osokomi na dernière cité cité ya refuge esika wapi tata mwasi otelema te esika wapi ndoko akotelema te esika wapi bakoloka yo lisusu te yaya toluka tofanda na bandako ya bato elukela biso bitumba tofanda na bandako na bango elukela biso bakomba efungola baporte ya makambo mabe na bafi na biso mais lelo ozozwa cité ya sika cité ya refuge na kati ya makila na Yesu yaya ozoki efanda na kati ya makila ozozala na kati ya makila ozokokama na kati ya makila baoluko baomona yo te bayebaki tonomone po afande pa ndoko bayebaki toyebaki po afande pa tata mwasi toza na facilité ya kozwa ye mais sikoyo loba tour forte tour forte tour forte cité ya refuge aloba nabwaki ngunde pa Yesu nabwaki ngunde pa Yesu nabwaki ngunde pa Yesu social oyo elembaka te social oyo emirmiraka te social oyo erejetaka te social oyo ezaka injustice te eza pa Jésus Christ makila na Yesu Kristo eza cité ya refuge na biso eza cité ya refuge na biso topombami na kati ya makila topombami na kati ya makila bakoluka baomona yo te baoluka bado baomona bango te bandotuna mpe tozomona bango pambapamba ye biso bango na change adresse naza na kati ya cité ya refuge nabwaki ngunde pa buto basimbaka te pesa nzambe merci mpona message ya butu na lelo pesa nzambe merci
Merci béni pour Pimelinga Mai. Éternel Dieu Père de toute gloire, n'appelle sur merci pour Zamalamo. Pambolama pour un message na yo oyo pesi na kutu na lelo. Tozo timaye ke yo doza refuge na biso na mokili oyo. Eza mbongo te, eza baparent te. Eza nyonso biso tokokanisa te. Mobali te, mwasi te ya. Mais yo doza cité ya refuge na biso. Yango tokumisa mosantu na Israël. Yango tonetoli yo. Tomona mama lala na mwana malamuki mwana sakufi. Tobatela te yo mobateli malamu. Ya Israël olalaka tolibaka te raboni. Soit le kumu kwetu sa papa. Kumisa nzambe, kumisa ye. Mobateli malamu. Na bwaki na nga ngunde pai na yo Yesu. Osala nga nkoto olema nga te. Obwakisa ngai te. Obimisa ngai te. Olingana zaka wana po yo ndo prendre soin na ngai. Merci Jésus. Pour être maquillant, nous sommes tout forts à Finangai. Et ça, c'était un refuge à Finangai. Il y a un na Pambolio, il y a un na Netolio, il y a un na Mumbamelio, Kumamana yo Zambe na Pomo, Kumamana yo Papa na Bana, na Kongo na Yoshua Amashia. Na dito so mama ina biso tosambela mpona ngo. Le maître est à ma main, il n'a pas de qui est bien là pour mon aïs, il y a une photo pour ça matin. Quand il y a qui sont basés dans les loyers, le beau salut, il y a qui font dans l'église, c'est pour ça qu'on appelle ce programme. Il faut le y aller. Moi, il y a là. Le bas, il y a qui sont basés là. Amen. À dimanche, il y était. Lundi, ceux qui m'écrivent, il y était. Allez. Yo suis chance à voir traiter. Oye un programme de nous des années. Toujours tard à Balbanzambe. Béni. C'est la rampe de la main. Vous savez les chances par la moto. Ah bon? Les chances. Amen. Toujours dans ensemble. Apocalypse chapitre 11, verset 5. Nathalie va le ensemble, et après tout ça, la service. Bible dit, si quelqu'un veut leur faire du mal, excusez, du feu sort de leur bouche et dévore leurs ennemis. Et si quelqu'un veut leur faire du mal, il faut qu'il soit tué de cette manière. Nabandele on alingala. Soki mutu aligi asala bango mabe. Loba soki mutu alinga asala nga mabe. Moto ko bimana mundo kona ngai. Soki mutu alinga asala nga mabe. Ya mama na bomo iko. Soki mutu alinga asala nga mabe. Bah, il faut un bon maman dans modèle. Il faut un bon maman dans ton bon maman dans l'oreille. Bible dit, il
Ils ont le pouvoir de fermer le ciel afin qu'il ne tombe point de pluie pendant les jours de leur prophétie. Yaya tozana nguya ya kokanga lola poete mbula ebeta te lipamboli ezala te lumière ezala te bolamu ezala te na ngambu ya banguna na biso. Bible lobi ils ont le pouvoir de changer les eaux en sang et de frapper la terre de toute espèce de plaie chaque fois qu'ils les voudront. Tobandi loba nazana nguya ya kobongola mai ekoma makila nazana makoki ya kobeta banguna na nga na lolenge nyonso na lingi soki mbasu na kobeta bango kufa na kobeta bango na lolenge nyonso nga na lingi loba maloba na nzambe eza bien. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Oh my, Bible dit, ils ont le pouvoir de changer les eaux en sang. Et ça va le dans ça. Dans un angouya wana, yakobongo la maye koma makila. Maye koma makila ni la déclaration d'Andira le sang. Tombo la maye notre sang de la confiance dans la prière. Éternel Dieu, Père de toute gloire, n'appelle merci pour les ensembles. Bible zoloba eloko nyonso to pambole pambolami. Na pambole mama nyonso o libota basimbi na kombo na Yesu. Na sanctifier on a transformé ngo ekomi makila na Yesu. Bible zoloba makila na Yesu Christ. Elobaka makambo malamu koleka makila na pe. Tikeke makila oyo to simbi na maboko na biso ezala nde arme. Ezala arme. Ezala arme. Oye ko beta banguna na biso kaka ndenge to ko déclarer. Oye ko beta banguna na biso kaka ndenge to ko utiliser makila na Yesu Christ. Yango nde tozo sala na kutuna lelo na kombo na Yesu Christ. Na lido tema likolo ko to sambela. Soko fandi ndeko za makasi ebele olala. Na mate ya kuto zolala. Bongo prière sur ezala kilo. Olala penza yo bidje ah mama sisine ko te etka na la. Na ebiki enzo to za makasi ebele. Musala tobuti. Kote ka tobuti. Misala susu na ndako zanga kate. Nzoto ko olemba. To se fortifier na kutu na lelo. Ndeko nanga esika ototi kotanga Bible lobi tozana makoki ya ko frapper banguna na biso dans toutes sortes ya plaie. Donc ba plaie ça ma paix. Donc ma paix nyonso to o biso to lingi ba bi na ntango to lingi na ndeko pe to sepe. Lo ba na ntango na lingi na ndeko pe na sepe. Na lingi siko o libérer makila na Yesu Christ. Na ba prison nyonso ya famille na bino. Afin que elle libérée, ba o nyonso ba déjà candidat à la mort. Yaya to ça la fin de l'année. Tolinga te baza na ma programme. Tolinga te eza na bato basi ba captiver bango. Tolobi nini? Muto zo tambola me basi ba tie na prison. Ba ozela nini délai. Ba ozela nini mukoloni basi ba signer pour na ye. Ya tozo libérer makila na Yesu. Banda ko libérer makila na Yesu par la foi. Ensuite na bakilo moi ki mukie makilo na zo libérer. Et que n'est-il la prison si camion sont bâtir déjà bandeko na gabaza la candidat à la mort makila est libéré bango na putu na ledo yaya to sto lobi yonde ozo représenter famille na yonde otemi na brèche pour la famille na tozo sambela nazo sepela tout tanga bakombo ya moko baza la libéré bazo luka makila na bango biso tozo sopande makila na Yesu biso za makasi te makila na Yesu oye bonga diable na Golgotha yango elongisa biso na oyo nyonso mongo na kolukela biso tosambe na kombo na Yesu Kristo libérer makila na ba prison na bango libérer makila na ba prison na bango nyonso prison nini o batie bandeko na yo prison nini o batie ba arme na bango prison nini oyo batiki bango
basi bameli makila basilisi batie bango na prison nini bazela mokolo bakoexekite te libere makila na Yesu. Libere makila na Yesu. Yaya nazoyoka yo te. Makila kende kobimisa. Robo shinda yanda bakabana. Ondo robo sheke ya baba. Prisoni ni bache. Prisoni ni bakobi. Ba oya kai. Makile bimisa babo. Bible monsieur par la foi qu'il fit la bague de l'inspection. Afin que l'exterminateur ne touche à point. D'après Nantele Kontima. Na sobi makila. Na libota na ngai kopiba. Na libota ya papa na ngai mama na ngai. Na ba prison nyonso. O ba ngoko tia ba tu captif. Na tutu na lelo. Makila. Et libérez ma tour. Parce que ma candidat la mort. Et libérez ma corps. Dans ma prison nyonso.
balukela ntango so moto akufa na aksida moto akufa azindi na mai moto akufa soki ndenge nini esika loyenge moko abonda ba donc bazaka na circonstance oyo biso toza koefface bible lobi il a effacé l'acte et les ordonnances qui nous condamnaient basi bacondamne nini ntango so mpo na vi no yaya ntango so mpo na vi na yo moko bazala makambo so bacondamne mpo na vi na yo moko bazala makambo so babongisi mpo na vi ntango so mobali komona no bana na yo soki baza na makambo na butu na lelo yaya tozokende koefface na makila baordonnance na bango baprogramme na bango oyo nyonso basi baplanifie bacirconstance ya mort toza koefface yango na makila na yesu kristu tosambeli na bongo na yesu kristu banda koefface bakondane nini bakondane banani yaya na butu na lelo makili eza na nguya makili eza na nguya effacé bakombo nyonso ya bandeko na biso liste nyonso eza ememami na monde ya ténèbre na deuxième monde po baexécute po bakoma bafini na bavi ya bato makila na yesu kristu effacé nyonso condamnation nyonso na kufa condamnation nyonso na kufa condamnation nyonso na kufa tosambeli na kombo na yesu kristu bazala protege bakombo na